bandeko Vox Congo elati elamba ya sika ekomi Vox Congo Magazine. Vox Congo Magazine ezali emission oyo ya bino ekobandolekana na tuku sambo na sambo ya ba radio ya proximité to pe ba radio communautaire oyo wapi Internews apesaka loboko to pe asungaka. Vox Congo ezali esika ya bosololi ya bayi mboka congolais na bayi politiki mpona kotombola kita ya mboka Congo to pe kotombola mboka mobimba Congo.